Bien-aimés dans le Seigneur, bonsoir, bonsoir. Nous allons intercession pour la kobondela et le monde à Maman Eli. Nalingi bino mingi, bonsoir, bonsoir, que Dieu vous bénisse. Tobondela elongo nangai to sambela. Pote na kati ya prière ne bisika nzamba kenda kosala. Na kati ya prière eza bisika oyo nzambe afongolaka lola. Pe eza na kati ya prière bisika tonokenda kozwa consolation na biso. Lobiko pe changement ya bavi na biso. Nzamba pambola bisiko zwami na kombo na Yesu Kristo. Au pambolama au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bondela ilongo langai, oui papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe na lola, papa totomboli yo, tonetoli yo, tolobi ozan nzambe. Nana za lokola yo, nana salaka lokola yo, elonga bayenge bene. Nzambe mosusu azali te, bobele yo nkolo. Yahweh na tomboli yo, na netoli yo, louange et gloire te soit rendue. Merci pour la vie à mon frère, merci pour la vie à ma soeur. Gloire te soit rendue, ô Dieu. Merci pour te yo zali nzambe. La Bible dit, invoquez-moi, je viendrai. Je vous montrerai des grandes choses cachées que vous ne connaissez pas. Natango tozali kobele la nzambe. Natango topusa na présence na nzambe. Bible lobi natango tobele li nzambe. Nzamba lobi je viendrai. Nzamba koya po révéler biso makambo ebatama. Nzamba koya po atalisa biso makambo oyo. Toyebi te na kombo na nguya na Yesu Kristo. Tozali kobondela ko implorer présence na nzambe kita na bandaku na biso. Présence na nzambe kita na ba santé. Présence na nzambe na ba famille. Oui papa, merci pour ton amour. Nzambe na lola elonga bayenge bene. Papa toza ko implorer présence na yo. Présence na yo kita nzambe. Présence na nzambe kita na ba vie na biso. Présence na nzambe na ba famille. Présence na nzambe soit place. Que la présence de Dieu règne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh tika présence na yo. Et kitakati na ndaku. Présence na nzambe. Na ndaku ya mon frère et ma soeur. Présence na nzambe localisée via moko na moko. Présence na nzambe. Et localisée via Seigneur au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kati na présence na yo nzambe, victoire ezali. Kati na présence na yo, consolation ezali. Kati na présence na nzambe, lobiko ezali. Kati na présence na nzambe, délivrance ezali. Merci Seigneur, pour te yo vandi kati na présence na yo. Toza na posa na yo nzambe. Sans toi on ne perd rien. Bible zoloba, sans toi Seigneur, on ne perd rien, oh Dieu. Na kombo na Yesu Kristo. Yahweh nzambe na lola. Au nom de Jésus-Christ. Présence na yo localisée via moko na moko. Présence na yo localisée ma famille na biso. Présence na nzambe kitakati na bandako. Tika te nzamba tambwisa biso. To tambola na kati ya présence na nzambe. Na kombo na nguya na Yesu Kristo. Yahweh présence na yo tambwisa biso. Présence na yo nzambe. Reshire gloria ba santa. Oh, power de chicken de gloria, l'oraba sakaba baba baba, oh kariaba shekeriaba, l'oraba sakaba yaba sanda, la présence de Dieu dans nos vies, présence en Nzambe na bandaku, présence en Nzambe kita, bele la présence en Nzambe na ndaku na yo, bele la présence en Nzambe na famille na yo, bele la présence na yo, présence en Nzambe na ba finance, bele la présence en Nzambe et kitakati na santé nandeko na yo akoti na koma bele la présence na nzambe kitele bisika zali nzamba kobimisa ye na kombo na Yesu Kristo. Présence na nzambe kita inere shikeria basanta e bengala ba maladie incurable na banzoto e bengala ba microbe infection au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oui papa toza na posa présence na yo. Oh la chi de gloria, l'orabasa kabayaba, wendo robo shiebeke, play de soken de blawa de roche, rekorabasa kabayaba sanda baba, weekend de power de chikeneri obosoka, okene power de la chere gloria de la somide,
blede le shekende blide le story de blade lo shekeriaba weekend the power de lo star bleko da shikenderia lo rabasaka baba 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 okene maïga shikeneroba que la présence de Dieu qui t'a présence de Dieu règne dans ma vie, la présence de Dieu dans ma famille Nabiso, que la présence de Dieu domine dans nos vies, dans nos familles. Nous avons besoin, Seigneur, de ta présence. Nous avons besoin de toi, oh Dieu. Présence na yo Nzambe, Mungu wetu shuka baba, présence ya kwe shuke baba, présence ya kwa baba yanze kushuka, présence ya Mungu ishuke mu maisha yetu, présence na Nzambe na bavi na biso, okene power de shire gloria. Alléluia, lo saide power de lo raba shekeriaba, tika te présence na Nzambe, e renye na ndaku na yo, présence na Nzambe renye, bonde la présence na Nzambe, bele la présence na Nzambe na vie na yo, sans présence na Nzambe okoka eloko moko te, tika Nzambe atambwisa yo na vie na yo, tika Nzambe atambwisa libala na yo, tika Nzambe atambwisa bana na yo, tika Nzambe atambwisa santé na yo, Nzambe atambwisa ba projet na yo, tika présence na Nzambe atambwisa yo, sans présence na Nzambe okoka eloko moko te, tika te Nzambe azala liboso ya makambo na yo nyonso ozosala, tika te Nzambe atelema na vie na yo, tika te Nzambe atombwama na nyonso na kosala, présence na Nzambe éclairer vie na yo, éclairer santé na yo, éclairer bana na yo, éclairer ba projet na kombo na Yesu Kristo. Papa, présence na yo kita Nzambe, présence na yo Nzambe, présence na Nzambe na ba santé, présence na Nzambe kita, présence na Nzambe kita éclairer ba vie na biso, présence na Nzambe na ba santé, na kombo na nguya na Yesu Kristo, Nzambe na lola, au nom de Jésus-Christ. Papa, nous implorons, Seigneur, makila na Yesu, e banda kopeto la ba vie na biso, makila na Yesu peto la ndaku nanga, makila na Yesu peto la motema nanga, âme esprit nanga, makila na Yesu peto la bana nanga, makila na Yesu longola masumu, makila na Yesu na elonga, makila na lobiko, Yesu akufaki, pote ngai na yo tozwa lobiko, Yesu akufaki pona masumu nanga na yo, tosenga mawana Nzambe kita na ba vie na biso, tosenga Nzambe limbisa biso, ora ba shekeri ya basondo robo, weekend power de soken de lo washe, lora ba sakan de lo shiken de power de lo, papa makila na yo banda ko peto nanga, le sang de Jésus, et peto la motema nanga, et peto la âme esprit nanga, et peto la vie à mon frère et ma soeur, et peto la banda kuna biso bana, makila na Yesu, et peto la maela bana na biso, makila na Yesu, et peto la ba santé, makila na Yesu, et peto la banda, et l'on la maladie incurable, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que le sang de Jésus, makila na Yesu, makila na elong, makila na nguya, makila na Yesu, na bomo inanga, na bana nanga, mawa na Nzambe kita, yawe yokelanga mawa, yawe peto la bomo inanga, yawe peto la bana nanga, peto la libota santé, yawe makila na Yesu, ekata ba shene, balia mabota, malédiction ba famille, maloba nyonso mabe, yawe makila na yo. Alléluia, lo shire blaide, lo rabasaïda blaché, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de l'agneau de Dieu, elongo l'agneau so yambindo, elongo l'agneau so maladie, elongo la ba mort subite, bonde la makila na Yesu, e jinga bomo ina yo, makila na Yesu banda ko jinga santé na yo, makila na Yesu banda ko jinga bande ko na yo, makila na Yesu kata ba chaîne ba lien, makila na Yesu elongo la limitation, na kati ya vie na yo, na kombo na Yesu Kristo, puissance makila na Yesu, e banda ko détruit ko longo la limitation nyonso, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, puissance makila na Yesu, et banda ko détruit limitation nyonso, au nom de Jésus-Christ, et longo la limitation, na ba farasi de gloria, na ba finance na biso, na ba vie na biso, na ba projet na biso, limitation ekweya, blocage ekweya, malédiction ekweya, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Loraba shekeria basanta, weekend power de shire gloria, loraba saka baba baba, weekend riaba shi eclaria soide, plaide le shikeria basanta, weekend power de lo, rasoide lo ashe, loraba sanda baba,
o kantaria mache basinga mabota ekweya limitation ekweya puissance makila na Yesu ebanda ko sécuriser ba famille na biso puissance makila na Yesu ebanda ko sécuriser ba vie na biso puissance makila na Yesu ebanda ko sécuriser ba famille et sécuriser ba santé au nom de Jésus-Christ. Tous la sécuriser par le sang de Jésus. Alléluia, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Alléluia, alléluia, gloire à Dieu. Oui, maintenant nous allons proclamer la victoire. Yahweh totali kotato la victoire na ba famille na biso, totato li victoire na ba vie, totato li victoire na ba santé, victoire na nzambe, na nyonso za kosala, tato la victoire au nom de Jésus-Christ. Les plaies sauvi de l'oria, nous proclamons la victoire, nous proclamons la victoire de la croix, nous proclamons la victoire de la croix, la victoire de la croix de Golgotha, victoire na nzambe na zinayo, victoire na nzambe régner. Bible zoloba projet oyo nzambe azanango, nzambe azana projet ya bonheur, kasi azana projet ya malheur te pona ba vie na biso, projet ya nzambe eza ya bonheur, yawe nzambe na nguya, tika te bonheur na nzambe et régner na vie na yo, tika te projet na nzambe oyo ya malamu ekokisama na vie na yo, tatola victoire na kombo na Yesu. Tatola elonga na nzambe, bengana nyonso o ezali ko empêcher vie na yo, bengana nyonso ezali ko bangisa yo, proclamer victoire, car il n'y a que le nom de Jésus, le nom qui est élevé au-dessus de tout tes noms. Kombo o yanguya, kombo na Yesu ezali ko laba kombo nyonso, tatola kombo na Yesu, tatola elonga na kombo na Yesu, ya oto tatoli victoire. Au nom de Jésus-Christ, nous proclamons la victoire. Les rabachiken de power de l'or. Bresi de conde reshi de loria. Lo power de saken the power de lo shi de lai. Restu ken power de lo shiken de lo stai God. Et victoire na kombo na Yesu. Yawe na tatoli victoire na via banananga. Victoire na kokola ya banananga. Victoire na via mobile nanga. Victoire na via mosi nanga. Victoire na via bandeko nanga. Victoire nzambe. Victoire Seigneur. Tozali ko proclamer victoire. Pona mokili mobimba. Tozali ko tatola elonga. Ko proclamer victoire. Zamba bundela biso. Zamba stopper, oh Seigneur. Yahweh stopper esprit des morts. Oezobo makaba twazo kufa. Na kombo na Yesu Kristo. Uzali ko tatola elonga. Na ba santé na biso. Uzali ko proclamer victoire. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Uzali ko proclamer victoire. Au nom de Jésus-Christ. Je proclame la victoire de Golgotha. Je proclame la victoire de la croix. Je proclame la victoire de Jésus. Il restera bashikeria basanda. Victoire na kombo na Yesu. Victoire na kombo na Yesu Christ. Victoire na nzambe. Au nom de Jésus-Christ, nazali kotato la elonga, nazakotato la elonga, na ba santé, na ba finance, na via banana biso, yawe longi sabiso, yawe bate la banana yo, yawe bate la biso nzambe, yawe to sengi protection na yo, nazoko proclamer victoire, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yawe toza kotato la elonga, toza kotato la elonga, victoire na nzambe, na mutu nyonso a participer na prière oyo, nzambe tika mona victoire na vie na ye, tika vie na ye changer nzambe, victoire na yo régner na vie ya bana na yo, victoire na yo dominer Seigneur, na vie ya bana na yo nyonso nzambe, oba kosambela na biso elongo, yawe naza kotato la elonga, yawe naza ko proclamer victoire, naza ko proclamer changement, naza kotato la victoire de Golgotha, la victoire de la croix de Golgotha, la victoire dans le sang de Jésus, victoire dans le sang de Jésus, comme dans la mututi na makolo, na tatoli elonga na nsa, de la tête jusqu'aux pieds, je proclame la victoire au nom de Jésus-Christ. Victoire na nzambe et régner dominer na ba vie na biso na bana na biso, victoire na kombo na Yesu, tozali kotato la elonga. Alléluia, alléluia. Reshire karia basondo robo shie nzambe la sovidela une power de shideloria. Alléluia, gloire à Dieu. Yahweh tika loboko na yo et localiser batu nyonso bazobela. Yahweh bikisa babeli nyonso ezala bao bazana ba hôpital loboko na nzambe simba bango ezala bao bakoti na bakoma nzamba
bimisa bango na kombo na Yesu Kristo. Yawe na bonde lipo na bana na yo o bazana ba douleur ezozonga tangu nyos o bazana ba pote ezosila te na banzot o bazana ba mitu pasi tangu nyos o bavina bango eza compliqué. Yawe nazo proclamer loboko na nguya e sala kati na ba vina bango nazo tato la victoire na vie à mon frère na vie à ma soeur na vie à mutu nyonso ozo participer na prière oy na tato li victoire na kombo na Yesu Kristo nazo tato la ilonga o nzambe na bombo kumama na yo netola mana yo na vie ya moko na moko za nzambe. La Bible dit tout ce que vous demandez par mon nom, quoi que je le ferai. Yahweh, merci pour tenir son nzambe to sengi na kombo na yo. Tuzana kondima nzambe yo sali yango za nzambe. Tuzana kondima nzambe za na biso elongo. Tuzana kondima nzambe do changer vie à mon frère na ma sœur. Tuzana kondima nzambe do sala makamwa minene ba vie à moko na moko. Tikate pourquoi le za la pourquoi victoire, pourquoi ya changement, pourquoi ya témoignage. Merci Seigneur pour ce temps que tu nous as accordé. Merci Papa pour notre intercession oyo nzambe. Tikate intercession oyo changer ba vie abat. Mulimo mo santo a touché moko na moko. Mulimo mo santo utiliser via moko na moko. Yawe na pamboli mutu na mutu wako participer na prière oyo. A pambola mana kombo na Yesu Kristo. Hallelujah. Le shire gloria basanda. O rabasaya bashire gloria basanta ba gloria basonda riaba. Vraiment Nzambe a pambola bino. Nzambe a pambola bino. Bible zoloba prière ya kondima ezali ko bikisa maladi na tango to pusani epai na Nzambe tozala kondima ke Nzamba zoyoka biso. Tozala kondima ke Nzamba ko changer situation nanga. Nazala kondima ke Nzamba ko bikisa bandeko nanga. Nzamba ko bikisa nga. Nzamba ko longola situation o eza difficile pona biso. Pote to ebike kati na présence na Nzambe. Soki to koti na présence na Nzambe maboko pamba. Toko bima maboko pamba te. Na présence na Nzambe. Soki mutu akoti abimaka maboko pamba te. Zala na kondima ke na tango to bondeli na yo. Nzamba sali. Pe Nzamba kokisi nyonso oyo obandaki koluka na kombo na nguya na Yesu Kristo. Tikate Nzamba pambola yo bisika nyonso zwami loboko na Nzambe na nguya elokalize yo libota na mobimba bo pambola mana kombo na Yesu Kristo. Soki yo pe nano ndimela Yesu te kozala mokonzi mo bikisi na yo ndimela Yesu bika ndimela Yesu mona changement na vie na yo pote kombo na Yesu ezali kombo oyo lekiba kombo nyonso kombo na Yesu ezali kobikisa ezali ko changer ma situation au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tikate Nzamba pambola bino na pourquoi lelo po pambola ma soyez bénis. Shalom shalom. Ezalaki ngai mama Eli Nzambe apambola bino soki poko partager prière ou intercession Nzamba kozanga te ko pambola yo. Vraiment soyez bénis dans le nom de Jésus-Christ. Shalom shalom shalom.